Ya raisonnement na ye, pourtant bazoloba, balobi mwasi te, balobi mwa sucre et non mwasi. Siko raisonnement ya Congolais abule kaka makema mo epa mwasi. Parce que toyebi musique ya Congo, bêtise ezala mwa masque. Non, biso ya masque te. Batangi koma mwasi te, balobi nkombo ya mwasi, mwasi te, babi mwa sucre. Donc c'est-à-dire yo depo vanda na vie na yo na minute oyo, oyebi te ke bafille baka eloko ya sucre. Séparation na bango, bato mosusu bakoma bapatron. Donc yango baba quelque part le malheur bo mundele aloba, mpo soki bakabwana ete olinga oyeba Héritier te, soki bakabwana ete olinga oyeba Bill te, soki bakabwanaki te se lelo lelo anga akoma père de jumeau te. Naye te, so comprendre, ntango bakabwani, ozo comprendre nde esali bocontacte, bosolisi ye eke esali ke atravaille mpe na bana na ye, amonani te. Sikoyo nazoyeba te, balingi bazwa pouvoir oyo, bayi bakotisa yango politise na tribalisme moko boye. Tozokende normal, bakozwa jamais miziki bakotisa yango na batribalisme, bakozwa jamais makambo mosusu bamema yango na ndenge moko boye. Koyo azalaki na nani, yebi te na koyi moto abanda kopesa bato nyonso na basuspension, ezaka le roi d'Afrique. Oyebi yango te, moto afutaka mpe na bato mbongo nayebi te, ezaka ye. Siko na ndenge ye moko ayebi ke ntango mpe Wenge epanzani, ye moko tata ntango zoba akende kota nani, il faut mitya. Donc c'est-à-dire ye azela nde bolingo wana esangani, esala bien, événement esala bien, parce que elobi emeli bakose retrouve. Omoni bakaluji, batutu kaluji, donc babiloko wana ekosala mpe su bien. Bolingo wana, moi bolingo wana ekobakisa mpe likambo mosusu. Donc to bolingo babanda oyo opesa baexplication te, moto na moto aza bo te. Donc nde baza wana, bayebi ke omiyebi respect ya nani na nani, ozo comprendre? Po soki mpo olandeli événement wana mpona kosimba nango, soki otuni combien de force oyo ekosimbisa événement wana oyo bato baozela, omona mpe bato mosusu baza te na kati. Nabi boye déjà, Wenge mobimba oyo basali oyo, combien de fois depuis bakabwana oyokaki balinga bazongisa? Besaka te. Banda oyokaka ke, banda oyokaka ke te, baoluka babeta le roi de la foyer na JB, parce que banda bakoma bato mosusu. Donc oyo toyeba événement nyonso bato bazela ezalaki ya deux personnes, ozo comprendre? Atata batiaka stade de Martyr oyo papa na biso Kimbuta nila, ezalaki kaka le roi de la foyer wana na papa chéri, c'était pas ça. Donc c'est-à-dire bango nakokende osala nikuna, ngai ayebi ngai esika nakende pana. Donc c'est-à-dire nalingi nde nayebisa bandimi oyo bakendaka kuna, bacomprendre ke bapasteur bato bana basentiment nzoto, bakoma amona bapasteur lokola baza baleki ya Jésus, bien bango bakutana na Nzambe, mpo moto amona Nzambe na bango to aza te. Oyo abeta ya Farmalola, abeta baprise oyo abeta, nabenga yo nani, mobali na ngai, yaya, yo nde mobali na ngai ye, yo nde mobali. Abeta sikoyo lomo, nabengi papa na ngai, l'appareil soit éteint, nabengi Dieu merci, yo le son de votre compte est en baisse. Naye kotala numéro moko, bénédiction alakisa ngai Jérémie 33 3 na fini. Oyebi ntango abeta Jérémie 33 3 na fini, yes, nabengi so. Tala degré naye komona frère Patrice aye kopesa bino message, abi soko te botana ototanga bato na bande na ye, na bande na ye te. C'est-à-dire bato, c'était na abi boye, c'est-à-dire que bato wana mpe bapapa leki na nga. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Bonjour, bonsoir fidèles internautes, vous nous suivez de partout sur Concept TV, la chaîne du moment. Abonnez-vous massivement et bienvenue à ce nouveau numéro de votre tranche magazine Couleur Show présenté par Alex Ngandou Mwana Moulouba, les Benjamin de la presse, mon maman. Un grand merci na bino pour na soutien na bino bozo lembate, ko soutenir toujours Concept TV, ne bo partager ba vidéo, ne bozo s'abonner, ndenge botikela biso ba commentaire pour nous encourager bino kosala bino mosala yango nde vraiment ezopesa biso toujours force ya koya liboso ya baetando ike na bino. Merci na Lotis Malandi Design mpona image ya kitoko. Merci na mama fi, mama masolo ya papa Audace Milan, bazotala biso na Palin. Patrick Trifaze, courant ya Chine, Gombe na Gombe, Guy Basket, mokonzi ya double continent, na peso bambote ebele. Mauvais le jeune boss, le fils du pays, apa Chamou mpe mwana mama Linda, sans oublier le PDG Kabachi, tozane. Donc sur le terrain, je pense Tabatak vous comprendre que je suis avec Papy le Prince Molobeli, le big boss, le roi de la forêt. Tosolola na ye par rapport ya protéger base oyo eza déjà na terrain. Tosolola ne makambo eza ebele ya Wenge 4x4 nde bazopréparer déjà concert ya monene le 30 juin oyo. Alors Lotis Malandi fongolanga, tosololaka déjà na Papy le Prince. Bonjour Papy le Prince. Ouais, bonjour Benjamin. Bonne santé? Ouais, par la grâce de Dieu, ça va. Namoni sikoyo déjà en forme. En forme, déjà, déjà monte gouti na se. Donc c'est na mobimba. Na mo oh, faut ça fier. Faut ça fier donc na mobimba. En tout cas, merci na bato ba otalanga na monde entier. Là na profiter directement na kati ya kozala ingrate. Avant tout, na banda koloba, na saluer d'abord mon boss oyo azotala ngano andiraka palais Werrason, le big boss Werrason, le roi de la forêt, motema mama Side Shima Mpata, bato abota Exaucé na Gladi, bana oyo bakende États-Unis, baéduqué na baaméricain na baaméricaine. Donc bana bakei, basisi bauniversité na bango et puis badistingue na bana baaméricain na bastar nyonso. Tomona baaméricain kuna bazobanga bana le roi de la forêt. Napesi bambote makasi. Et puis la grand frère propre na Paris, archevêque Bem Lobobo. Donc merci encore une fois na place oyo kozwanga awa. Toza na espace awa, omoni awa toza na F5, F5 epai ya PDG Kabashi, PD Kabashi. Donc wana eza mpenza 0 mètre esika Papi le Prince azalaki interne na hôpital, esika mpenza docteur mpenza oyo babenga Anise Mpiana ndo osimba Papi le Prince. Lelo ya minute oyo, suis là déjà. Voilà, suis là déjà. Tosolola masolo ya maison mère. Tout le monde déjà protégé base eza déjà na terrain, ezo se comporter dans ndenge nini? En tout cas kitoko. To so okoti, yo mona baplateforme nyonso, to comprend ke protéger base, parce que déjà titre na ntango totiaki esekanga monde entier. Déjà monaki ata na bafacebook so bosali comme il faut beaucoup protéger base. Donc c'est-à-dire protéger base déjà eza eloko moko boye oyo déjà ezali kopesa déjà baannoncement nango. Ebandaki ya koloba eloko po moni nde yo oza boye, oye koyamba nga ti osimbi micro tyelinga. Donc c'est-à-dire eloko oyo epesaka o mosala, il faut protéger yango. Donc micro, il faut protéger yango, parce que yango nde moto eyambisaka Papi le Prince, yango ekoyambisa o pi Roger, yango eyambisa o Roger Ngando, eyambisa o Mosaka, nayebi te soso comprendre. Donc yango mpe koyamba baleader, nayebi te soso comprendre. Donc faut protéger yango. Donc c'est-à-dire ata na ndako nde oza wana siko, mama oyo oyebi ke ye moto alambaka mpo yo lia, ye moto asikolaka bilamba, ye moto atalaka makambo ya bana nyonso tu, il faut protéger bango. Yoyokaki protéger base, déjà titre ezalaki éducatif, comprendre. Donc na minute oyo, partout na monde entier baocélébrer nde yango. Donc c'était jeudi oyo tolançaki directement son ya protéger base. En tout cas yo mo oso okoti na terrain, omona, mais toyaki sikoyo kolancer awa de façon ke bato na biso mpe ya bakongo bayoka déjà bason na kati ya babanda kotala na batv nyonso to ya biso ya na ndenge kini na baradio nyonso tu. En tout cas encore merci une fois na bafanatique ya Wenge Musica Maison Mère obosali, à commencer par les formidables de Werrason oyo eza dirigé par ya président ye moko Mbila Nkolo. Merci na promotion, merci na héros de l'ombre ovie na biso Yauli Penseme. Namoni mpena en tout cas na kati ya protéger base, première fois héros de l'ombre abima en face, bamona ye mpe boye na kati ya ndako ezalaki ye. Merci na président Dom, président Dom na Lille. En tout cas ye bato oyo nayebi so bahéros de l'ombre, baprésident Don na Lille. Donc babamonanaka te, mais bapesaka kaka décision mbala moko. Merci encore une fois na Sele Mfumu, merci na Shikito Bangu et merci na Guy Malela, mpo baGuy Malela baza bacombattant le roi de la forêt oyo soki olobi a ozwi mamo e. Donc pourquoi pas na ba Alemola Paris 16e. Merci na bino nyonso tout. Et puis merci sous makasi na les originaux ozocomprendre de Werrason oyo eza dirigé par mama na biso ye moko Fatou Bwa Vide, aza na Ngola. Namoni bapatu se mabwaka ba mes condoléances. Donc merci encore une fois na Nico Mundadi, vraiment ba Rossi Mukoko na yo tala ba les chanceliers de Werrason oyo eza dirigé par ya président ye moko le docteur Ikmalongi. Donc oyebi, et puis ba les fidèles de Werrason, namoni ba président Golf Kizola. Donc merci vraiment, mosala na bango elakisi mpenza fierté ya le roi de la forêt. Et puis bamoyo comprendre ke bazanga na bango, donc bazwa choix ya bien, bachoisisa Werrason le roi de la forêt, donc parce que bazali na besoin bazwa oyo barendement. Donc vraiment c'est bien passé. Yango na porté directement na fanatique na biso mpona expliquer bango mercredi, jeudi oyo, toujours na kati ya Masima Nimba Kasavubu, le roi de la forêt abengisi bino to aya fête na répétition ndenge tozala comme d'hab, parce que tozalaki toujours en cheval ya bavoyage. Oyebi, totaki Butembo, tofete kuna, toye boye, toke Lubumbashi na Kanyama Sese, tozongi boye, toke Brazzaville. Donc c'est-à-dire quoi, le roi de la forêt vraiment azalaki mpenza posé na kini te, donc mpo na kosatisfaire bafanatique na ye, barépétition, parce que azalaki tout le temps na voyage. Sikoyo na minute oyo, ndenge sikoyo avandi eke abimisi, sikoyo il faut afêter na fanatique na ye nyonso tout ensemble na niveau ya place na biso na 155 cours de grand oyo eza bongo na Kasavubu, Masimanimba. Vraiment, tous les fanatiques ya Wenge Musica Maison, boya. Le roi de la forêt abi en tout cas bokosepela. Et puis aza na mo oyo akoloba na bino, parce que omoni biso na barépétition na biso, le roi de la forêt asala yango barépétition ya eza le roi, donc sens unique. Donc demande ya bafanatique azoyoka, ozocomprendre peut-être bakoba. En tout cas, le roi de la forêt, towana nzembo, towana besoin toyoka nzembo ya Mama Sileji Mampata, baoyoka. Towana besoin bayemba nzembo, baoyoka, ozocomprendre, parce que donc le roi de la forêt aza leader oyo litono ezalaki mpa bafana na so. Omonaka ata batest oyo tu ya bamisie basalaka, atunaka public, zo comprendre, atunaka public base elobi nini. Yango moto papa Faci, ntango bakei na nini na una, abaki ni base elobi nini, na retire nini na ngai na okende te. Donc c'est-à-dire base, siko base wana bato bayebi yango, c'est le roi de la forêt, parce que le roi de la forêt aza seul leader oyo bato bayebi ke moni makambo ebele oyo omona. So oyoki neti epa le roi de la forêt, okuta ba FBI baza, bamanzaka mankoi baza, banzoi bazali, baparlementaire debout, badéputé baza. Nde omonaka te, badéputé baza deya na maison, mpe bazalaka na baokala. Soki baparlementaire bazalaka na baode ya kala oni. Donc base yango wana, la preuve wana oyebi biso torépété na la Zamba Playa. Na la Zamba Playa to torépété, ata moto awuti Burkina Faso, awuti Kiba, awuti ntina Grigi na suka monde, eke atalaka le roi de la forêt, aya na numero ne te. So akomi na kini, ayebiki na kozwa information na la Zamba. So oyo okuta deya base ezalaki wana, oyesa bino boye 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 boye. Donc c'est le roi de la forêt. Yango siko base na minute oyo ekenda sikoyo na Masimanimba, ozocomprendre, Kasavubu na 155 cours de grand epa PDG ye moko Zambota. Donc toza mbota. En tout cas, tous les fanatiques, vraiment tosepeli ndenge vraiment bosimbi. Donc protéger base, donc ezolakisa déjà mpo kala to te, mpo wana bazwaki nango générique. Sikoyo tolingi tobanda sikoyo boka baclip na ya bachanson. Voilà, parce que tosolola lisolo tout ya protéger base, tofanda na moke. Nalobi déjà na baplateforme ezokende yango déjà bien. Oui, wana nga mpe namonaki yango, wana nga mo mpe namonaki yango na tel mpe clip, qualité eza kitoko. Mais par rapport à ndenge olobi protéger base ezali titre moko éducatif, baremarque oyo bato bakomeli biso eza plus beaucoup koto ya bacri. Mais apparemment bacri wana na titre, ndenge olobi ezalaki éducatif, ezobalana vraiment vraiment te. Qu'est-ce qui s'est passé na donc baomona yango loko eza confusion ya titre na bacri oyo eza na kati? Bon, neti nini ebalaka te? Yo ya journaliste ti yo pose nga question te. Bon, oyebisanga selon baremarque oyo oyoki, yebisanga yango na yeba. Nayoki mposa kofiba eloko ya mwasi. Omoni congolais, avis ya congolais akendaka otape kaka esika ya raisonnement na ye. Pourtant bazoloba, balobi mwasi te, balobi mwa sucre et non mwasi. Siko raisonnement ya congolais abule kaka makema mo epa mwasi. Parce que toyebi musique ya Congo, bêtise ezala mwa masque. Non, biso ya masque te. Batangi kombo mwasi te, balobi kombo ya mwasi, mwasi te, balobi mwa sucre. Donc c'est-à-dire yo depo vanda na vie na yo na minute oyo, oyebi te ke bafi baka eloko ya sucre. Sikoyo na minute oyo, soki toyobi siko nga na o tosomba siko manga mabele ma nzombo, osala ofi bango te. Faye oloba kosimba mpo osomba manga, mpo osimba te, osomba mpo olia yango. Ntango olia yango, il faut fi bango. Donc c'est-à-dire ke mwasi sucre wana, yoyebi te ke lilala, il faut fi bango. Pourquoi bato bafo bakende kaka na conception oyo bango bakendeli? Donc deya makanisi déjà ekei epa na bango esika mabe. Ok, bato babwaki bana makanisi na bango te, balobi mwa sucre. Yo sobota sobota, ouais, c'est-à-dire ta femme, ntango azalaki na sainte, abanda biso akomi nani na baposa ti zompana. Ngai fali ata manga sende, ngai fali peut-être nini boye, zompana. Donc c'est-à-dire ntango azoyebiso yango, akomi na besoin afiba ata eloko moko boye, zompana. Donc c'est-à-dire kata kofiba, bazwa yango te na nini, parce que eloko tu na bamaladi tofibaka yango. So ntango balobi mwa sucre, donc eloko ya sucre, siko olingo fiba eloko nini? Ofiba eloko ya sucre, bao bakomisa yango mwasi. Donc c'est-à-dire eza mentalité mpe raisonnement congolais akendaka kaka neske fai pas akende. Napesi vraiment donc mbongo propre raison oyo babengaka Bruno Libika, mbongo propre. En tout cas na baconseil oyo opesaka biso, en tout cas Bruno Libika, napesi yo vraiment raison. Napesi baraison na Peri Mosengo, mon ami, oyo baza na États-Unis, mpo bato na otanga ba États-Unis, na petit na biso Ken Mosengo na kati États-Unis. Donc c'est-à-dire balongola conception wana, bayega bayeba alobi nini. Eloko mwa sucre wana na titre Protéger Base, nde obaki eza éducatif. Est ce que selon yo moko nde osala baanalyse, nde oyoki nzembo, parce que oyokaki yo oyoka yango avant biso toyoka yango, yo ozala na studio, oyoka nde bando osala yango, nde bando olamba yango, est ce que ezosala mpenza concordance, ezobala? Si ebalani, parce que na miniti oyo nde tovandi boye, nakozwa mpe gu eloko mona, ah, na besoin mpenza na fiba ata mwa eloko mwa sika, osombelanga nini boye te, naosala yango. Ntongo na oyebi soki naza na besoin osombela nga peut-être na miniti oyo lokola lilala nayoka peut-être nini boye. Tala, ntango tokóma tobela, omona te monoko mpe ekomaka nini, ekomaka biloko. Elandela bino. Elandela biso so makambo mabe eza na kati te. Et puis nde eza boye déjà na pour t'apprendre, bureau na biso nyonso déjà lelo baza kuna na censure. Donc bakei non remarque te. Donc c'est-à-dire bakei so moto alobi, donc eloko nyonso, ata babengi so na parquet, kobanga te, yaka. Babengi yo mpo babongo te, babengi yo mpo ya oke koloba. Donc c'est-à-dire que oloba so oza na réseau bimi, nayebi te soso comprendre. Donc c'est-à-dire que soki babengi, bakobenga peut-être moto akoyoka boye, alobi boye to boya, bapesa défense. Tala, tala avocat baza wana, oyoka mpenza, oyoka Junior Katakata, le secrétaire général. Toza na badocteur Pichu Mosungu, bato ya mayele bavandi wana, directeur marketing. Toza na bamaître ninja Sikatenda zompane. Donc c'est-à-dire que bakoya expliquer yo, ah, yo tuninga, nazo expliquer yo te, nazopesa badéfense. Donc c'est-à-dire soki babengi nga, okanisa te na obanga. Babenga mpo nake okufa te, nakei soki nayebi ke na réussi, na réussi. Donc c'est-à-dire makanisi ya bato soki faut balongola bango yango zompane, faut balongola yango, parce que ntango tokendaka fa tobimisa disque, disque elekaka na censure. Nayebi te so comprendre. Disque elekaka d'abord na censure. Eza na badisque oyo eleka na censure te, eza babiloko oyo bomona etekamaka ku te, etiamaka kaka na kati ya baflash disque. Oyoki mbala moko ba bamusike bapombe ebandi zompa, elekaka na censure te. Donc ebandaka na babar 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 babar, ozo comprendre te, ebandi kobeta bino mpe boyoki. Mais yebaki badisque basociété minene lokola bamaison mère, avant tobimisa tokendaka na censure. Censure wana epermetaka bato botikela bango peut-être une semaine, 2 semaines, basani bayoka biloko. Ntango bandimi baseptaka bon ebima, c'est-à-dire bayokaki, nayebi te so comprendre, bayokaki. Donc problème eza te. L'essentiel faut kotalisa bato te, ah, balobi boye, balobi boye, balobi boye. Yo ntango toyinga na pesi yo nde balobi te. Voilà, nous continuons avec Papy le Prince. Toti komona déjà, toti komona BCBG, Innoss'B et puis Zaiko Langa Langa ya vie na biso Joser Nio Kalongo, baza déjà na Dubai pour explosion Dubai, bamanifestation ezoleka kuna. Tomonaki Maison Mère mpe ezalaki na kati ya liste. Ntongo basalaki liste wana, eloni esaliki Maison Mère ekende te? En tout cas uti olobaki, omonaki, parce que omonaki Maison Mère ezalaki, parce que ezalaki parmi ba les premiers bato bacontactaki, comprendre. Mais ntango omoni te, c'est-à-dire omoni, il faut tobanda koexpliquer bato bazolanda biso na monde ati bacomprendre, comprendre, po eza na bato mosusu bakotia yo na kati ya organisation ya likambo. Yoka nti ok, eza makambo ya leta, leta moto ebimisa mbongo, eza kuna, eza producteur te, eza leta mutu ezotinda bato baki kosala événement, eza producteur te, comprendre. Yo bimi kaka lokola boye, comprendre. Donc c'est-à-dire le roi de la forêt, ntango azwi temps na ye, bocontacte, bosolisi ye, eke esali ke atravaille mpe na bana na ye, amonani te. Sikoyo nazoyeba te, balingi bazwa pouvoir oyo, bayi bakotisa yango politise na tribalisme moko boye. Tozokende normal, bakozwa jamais musique bakotisa yango na batribalisme, bakozwa jamais makambo mosusu bamema yango na ndenge moko boye, comprendre. Mpo le roi de forêt, ndenge d'abord ata toke te protéger basi yango, comprendre, le roi de forêt n'a rien à prouver. Ok, le roi de forêt soki ake kuna, c'est juste coup mpo asepelisa, donc mpo na culture na biso. Nayebi te soki comprendre, parce que omoni le roi de forêt na bando expliquer yo, bato bato bakotisa na mboka oyo, bato bakotisa na mboka oyo mpo yoka bato bakoma lelo bekoma bainjure ya batribu, c'est le roi de la forêt na papa chéri. Kokabwana na bango, donc omoni mpenza kete nde koma omona peut-être soki bato bato tu ya, ya, ya Bandundu baza kuna. Nde omoni bato mosusu bakomi kokanisa yango lokola ekomi njeko oyoka muyaka wana lelo mpe koma boye, bato ya moluba wana ta moluba oyo. Donc c'était, donc babato basala baévénement mo oyo eko ti lelo ekosalamaka te mpe esalama te. Nayebi te, tokende siko bien. Est ce que oyoka nga ndo dini manzaka alingaka CPI ezopala? Donc c'est-à-dire biloko baolinga boprouve le roi de la forêt, bokoprouve yango te, mpo ba le roi de la forêt bakabola na basi na kati ya ndako. Mwasi aza moto ya Werrason, le roi de la forêt, mobali aza moto ya papa chéri JB Mpiana. Libala mpe katani, babundi te, bakangi afagaleli te, libala ekabwani. Pourquoi yo ozokumisa ye? Bato bazoka bapota, bato bakufa na séparation wana. Omonaka wana mpo omonaka ya papa chéri na le roi de la forêt, ozo comprendre? Bafamille bobebani na bandeko no propre, ozo comprendre? Et puis mama mpe aboko tielo fufu mpo yo olobi ka mabe ya le roi de la forêt. So bato wana nde baza wana lelo oyo, batika bato na banostalgie moko oyo lelo ntango osentir ke bakutani. Donc c'est-à-dire ata olingi osala mpo na le roi de la forêt eloko moko boye, le roi de la forêt aza na eloko aprouve te. Et puis basala guerre wana mpe baye koclôturer guerre oyo ti lelo esalama te. Clôture ya guerre na bango ebe suka awa. Ah, clôture ya guerre na bango esuka na concert le plus loin monde entier oyo moto akosala yango te, ebetama na Fikim de 22 à 14, masasi ebeta mpo bakabwana. Oyebi yango, moto akosala yango aza te. Donc ata bolingi bana kocréer eloko moko boye, yango moni oyo ya Nzambe etikaka ya Nzambe, oyo Nzambe déjà esi asimbi, moto akolongola yango ti. Donc c'est-à-dire le roi de forêt alingaka assiste kuna, c'était juste mpona propulsion ya kati ya mboka na biso bendele. La preuve ane omona le roi de forêt ntango akendaka kobeta baconcert, babimisaka drapeau ani ya Congo zombwana. Donc c'est-à-dire il faut toyebaka biloko mosusu, bomema makambo mosusu te, bokoma olowa coterie moko. Le roi de la forêt na disculation ya bango na papa chéri, atali bato bamemi wana tribalisme, eza tribalisme te, parce que na orchestre azalaki na Bill Kinto, azali moluba, azali na bekolo nyonso. La preuve ale na intervention rapide, mutu intervenant mama Tiala mwana azali moluba. Nayebi te so comprendre, azali moluba. Oyo kotala le roi de fago aza na baniveau oyo azwa voi même bato ya bapays mosusu, Congo Brazzaville, bana koi miko batika na poto wana bauta Brazzaville, oyebi so comprendre? Soki ozwi petit na biso nani, Michael Tintu oyo ayembaka nzembo orphelin na kati ya maison, mais auta Congo Brazzaville. Nayebi te, baévénement ya babakisi, le roi de akenda na bapende. Nayebi te soki comprendre. Donc le roi de atalaka makambo ya tribalisme te, atala oyo azosala, akendaka bavoyage, omona abengi phénomène sobe, abengi la duchesse, abengi nani, fiston saisai, ake na bango, abengi nani, vie de loin, comprendre? Donc c'est-à-dire atalaka te na orchestre na ye Héritier Watanabe Gogan, l'homme de décision. Oh bien, po bocomprendre, po bocomprendre makambo nini Héritier akoteya bino mikolo, parce que po alobi bien, nazongeli classe na nga, po azota niveau azokende na esika akomela, ekosenga ye beaucoup de sagesse d'intelligence. So po classe eza na suka te. So comprendre, classe ata na mokolo koki korattraper yango. So comprendre? Donc en tout cas félicitations na Gogan Watanabe. So comprendre, mutu oyo vraiment, donc na minute oyo nayebi te. Donc soki moto ameki na bwakeli ka mama eloko. Ozo comprendre, le roi de forêt azalaki na bashetani Ferre Gola, chair de poule, ayaki ekolo mosusu. Donc c'est-à-dire wana etalaka biso te. Donc bato bazolinga baprofite na nsima so mpo ya makambo bayebaka ebomaka ya bango moko, parce que soki tolandi bien, bato baotala biso na nani, na 38e anniversaire ya UDPS esama stade de Martyr, moto abeta o nani? Le roi de la forêt. Nate sozo comprendre comment est-ce que esika tokóma. Donc bato oyo bazolinga bakanisa bosala eloko wana, tant pis, tant pis. En tout cas nde naloba, omoni ka nde Denis aloba: avant de savoir voler, faut savoir se tenir debout, mais avoir des ailes, ce n'est pas suffisant. C'est pas moi, c'est Denis aloba. Donc bato faut bacomprendre. Donc omoni papa na biso Fatshi ti azwaki mpena, namoni mpena azwi mpena audace. Ya koloba ke mboka oyo esi ekufa kala, il avait raison. Parce que il avait raison, parce que quoi? Congolais aza moyini ya ye moko. Ko congolais, avant mboka ebanda, bayelo bafufu, il faut mentalité congolais esa nini? Échange. Ntango tiko mentalité échange te, ata papa Fatshi atindi bango, omoni baye na libongo, bamoni tala biloko, mboka échange te. Yango akomprenaki: napesi bino, yo osala mpona boye, yo osala mpona boye, mais opesa kaka négativité carrément. Efaloba nini? Moko osekufa nango ka kala. Il a compris, parce que d'abord il faut mentalité congolais ebanda na kochange. Ntango ekochange, nde omona ke oyo aza moninga na ngai, nakosali mabe te. Nayebi te soki comprendre. So ata batielo bafufu ebele, yo soki oza na fo biloko wana tu, bato nde toya peut-être koza 4, tala fufu ebele ngo, olia yo moko. Ok, soki kolia mpe otonda ebele, ekomi mpe péché. Soki olia otonda, ozobakisa, ekomi péché. Donc soki déjà ozomona ke congolais azali ya motema mabe de nature, ozo comprendre. Donc c'est-à-dire que babiloko mosusu nga na koyebisa yo, eya babiloko moko. Ntango nalobaki ke bolingo tosanga, mpo ntango le roi de la forêt aza bien na bana na ye, carrément d'office papa chéri azala bien na bana na ye, idem na bazaiko zomprendre, idem na bacultura pays vie zomprendre. C'est ça nasengaki bolingo. Ntango nasengi bolingo, nde omona guerre ebanda ya koswana oyo bokoma koyamba biso, mpo papi alukaki nini? Bolingo. Voire même Jésus, ntango aya kuta 10 commandements de Dieu, ataka mbrieme eleki to na 10 commandements de na ngloba ona moko abaki, c'est l'amour du prochain. Zompane, c'est-à-dire bolingo. Yango yango na biso ke congolais, ata bayeli ye nyonso ya kolia, mais tant mentalité na ye amour eza te, donc mboka ebonga te. Yango papa na biso alobaki naye te. Soso comprendre, tokende bongo. So tala lelo oyo wenge oyo nazoyebi biso, oyo esalaki bato bakabwana, bato bakufa, bavanda, basala boye. Zompane, oyo basangi bavanda te. Lelo bolingo moko eye epai ya producteur moko mpe étranger, alobi asangisa bato wana, mpo baza na bato mosusu na banostalgie ya wenge. Zompane, batikoma mpe peut-être bamosusu, bato mosusu mpe baza wana nde baza wana, bato bazali na époque ya wenge, bamosusu bakóma na bacadre quelque part, bamosusu baza peut-être badocteur, bamosusu baza peut-être PDG quelque part, moto mosusu asalaka boye, aza avocat quelque part, mais na nostalgie ya jeune te ya wenge asalaki. Lelo ayoki sikoyo ke wenge wana mobimba, amoni mpenake Didier Masela azoya, bamoni Alain Makaba zompane no mpanzi so asimbi guitare zompane. Donc c'est amoni so balimbonda asimbi drum zompane, bekokota, bamoni bango, bamoni bakaluchi nete soso comprendre. Donc c'est-à-dire sikoyo bayo bamona sikoyo les deux leaders, parce que kokabwana wenge eza normal, ezalaki na deux leaders, deux leaders kaka, c'est le roi de la forêt, bango na papa chéri. Po ntango okei na kokabwana nango, le roi de la forêt epa na ye bazalaki, omoni bave bana biso, badidier Masela, batata Mobici zompane. Nayebi te so comprendre. Côté ya papa chéri, omoni akendaki bavie bablaise bula, nayebi te so comprendre, balempela, baemelia, balin Makaba. Donc c'était, ezalaki na deux leaders ozompana oyo bapozaki. Sikoyo lelo basali ke il faut basangana bomoko mpo basala eloko moko, mpo bapesa esu bato nostalgie oyo bazalaki nango. Donc kosangana na nde babenga yango bolingo. Biso bacongolais, faut tolinga, toza na bolingo, mpo bolingo nde yango nde eza force ya mango. Bibliquement, Nzambe asenga bolingo ti zompana. Pourquoi bato bakolinga bolingo te na vie? Force ya bango nyonso tu eza lokumu ya miziki na biso mpe libanda ti ntango bato baya na bolingo, parce que bato polémique ebandi na kokabwana ya 4 x 4 na te. So comprendre, polémique ebandi wana si mpe bayokani, fo bosepelaki te. En tout cas bato wana lelo na séparation na bango, bato mosusu bakoma bapatron. Ah oui. Donc yango baba quelque part le malheur bo mundele aloba, mpo soki bakabwana ete oninga oyeba héritier te, soki bakabwana ete oninga oyeba bile te, soki bakabwanaki te se lelo lelo anga akoma père de jumeau te. Nayebi te so comprendre. Ntango bakabwani, ozo comprendre, nde esali kota papa che bato baye boye. Epo tali ke bango baye na innovation. Innovation baye nango, bon chic bon char, eya que jeune faut zala bien, faut lata propre, faut zala na ndako, faut zwa mwa car. Nayebi te soso comprendre. Lelo esali mpe ke baparent na kala banda bana olinga ku kopermettre te mwana ake kolinga musicien, bamoni voyou. Mais c'est Wenge moto esaki bana bamvwandu bakomi kolinga bamusicien, bana bavwandu bazolanda Wenge et puis babimisi ke Wenge eyeke. Donc bana yango batangaka na belikia na boboto. Donc comprendre, ta ba le roi de forêt basala bayese. Donc c'est-à-dire que bato wana basali makambo moko oyo lelo faut kobeta bacoup de chapeau. Soki lelo mutu moko abimi, asangisi bango mpona bolingo, faut tosepela, eza lokumu. Sikoyo tala, tala sikoyo le 30 juin, indépendance na biso na stade de Martyr, omona démonstration, omona événement du siècle oyo esalama te, parce que depuis batika bato na devoir ya démonstrer ya suka événement basala na Fikine zompane de concert po concert le plus long monde, tata Michael Jackson ti akufa betango te. Esalamaka epai le roi de forêt baona Papa Chéri, ebanda 22 esuka 14 1000 eye kaboli. Balinga basangisa bango, esimba. Toyebi te fai babeta stade de Martyr. À l'époque, gouverneur na biso, vie na biso Kimbuta, abi concert wana eza annulé par mesure de sécurité. Oyebi yango. Donc c'est à dire, tala de grand niveau sikoyo wana bakasangisa, sikoyo bakosangisa Wenge mobimba, bayokani, topesa mpe ate bolingo chance. Congolais alinga mema yango na ndenge ya polémique. Nayebi te, Congolais soki akende yango na ndenge ya polémique, bato basangani. Sikoyo pourquoi tokosangana te? Bible ezoloba na biso, Jésus aloba esika bato mibale misato basangani ya zana. Sikoyo pourquoi biso tokolinga bato basangana te? Sikoyo bato baloba, tuna mpe bango baquestion. Sikoyo pourquoi bokolinga bolingo te? Faut d'abord bolinga bolingo. Oui, Papi le Prince, parce que eza rencontre tokosangana ya bagrand force, bagrand leader nde bazongi wana. Parce que selon yo, attitude nini olinga mutu na mutu azala nango na jour ya podium? Te, ngai nakopesa bango bamikolo bongo, le roi dafo, batitude te. Bayebi d'abord, yo mo oyebi. Donc kuna eza baforce eke kokutana oyo emonana kala. Donc yo mo faut comprendre, faut yeba, faut ozala esprit, parce que Wenge ya na makambo esprit. Faut mi comprendre après combien d'années tokutana te. Ntango ozoya wana, faut avoir d'abord l'esprit. Oh, le roi de forba, ah, bolingi Nzambe te. Donc c'est-à-dire mutu na mutu amiyeba, mais bozala nde na contrôle mpo boyebi bozali devant baki. Nayebi te sozo comprendre. Mais mutu ya mutu amiyeba ke toza kokutana, baesprit oyo esala bane des années emonana te, bokutani. Eh, tala, eza baévénement du siècle. Donc c'est-à-dire miyeba, misosola oyo nalobaki te wana eza proverbe. Babinganga ta mpe so ekila te, opesa mibeko. Moto aswani na nyoka, bando abanga parta moseleke te, mpo bango tu baza kasi mo moko. Soso akɔtaka fulu makolo ngulu mpo yebisa ekrasi nde keba yo mutu oyo ozwa se te. Donc c'est mi comprendre déjà événement. Eloba petit na nga Nathan, petit na nga Nathan oyo mpena akangi donc na F5, oyo mpe akangi na F5, donc na Itaga, soki mpena na kwana mpena ya province, hotel wana. Donc petit Nathan moto akangi esika. Donc comprendre, so comprendre eloko nalobi. Kosala ingratitude ya bacongolais te. Yoka, nayebisa yo, olobi napesa deya message. Esprit efo eza kosalela ingratitude ya bacongolais te, mpo na ingratitude ya bacongolais, mokolo balambaka soso balukaka kirda, mokolo ekomaka ndunda bakomosalela lilamu, oyebi. Azoloba par rapport ya, parce que tolandaki tata Dominguez Adolphe alobaki jour wana ya olinga mutu tu nde baoza na podium, mutu tu azongela bagrade, baposte na yo nde toyebelaki Papa Chéri leader, président Werrason ndenge azalaki trésorier, mpo ecréer baproblème te. Est ce que na kotala déjà nde na moto akóma leader, événement wana ekoleka? Ntango baki osigner bacontrat, ye mo mpe moto aloba mo azalaki te, po ezalaki na kati ya administration, bazalaki kuna. Yo mo omonaki ye mpe azalaki te. Mais to basigner contrat mpo na bolingo, babengi bandeko na bango nyonso. C'est pas ça. Yo na contrat na producteur, omoni tata. Ah, kasi donc c'est-à-dire ye kuta ya kobakisa eloko te. Ye asalaka bolingo, eza ezala ambiance, ezala kitoko na kati ya podium. Ya koya kopesa bato bafonction esika wana te, mpo nde basangani, mpo bakoma bato basangani kaka mpo na événement moko, disque bakobeta oyo tozobanda studio ezobanda na avril awa. Ozo comprendre, na baconcert bakobeta, mutu na mutu aza na baentreprise na ye. Zompa nayebi te, ye moko tata aza na entreprise ne tona tonya. Le Roi d'Afrique aza entreprise na ye. Eza te bazongeli Wenge babanda lokola ndenge ezali te. Eza ke bato basangani mpo na événement moko, mpo na projet oyo producteur apesi bango. Moto ya moto aya na banini na ye. Mais bango bamiyeba déjà ke na Wenge nde tozalaki wana. Koy azalaki na nani? Yebi te na koy moto abanda kopesa bato nyonso na basuspension ezaka le Roi d'Afrique. Oyebi yango te. Moto afutaka mpe na bato mbongo. Nayebi te ezaka ye. Siko na ndenge ye moko ayebi ke ntango mpe Wenge epanzani ye moko tata ntango nzoba akendeki kota nani. Il faut micha. Donc c'est-à-dire ya zela nde bolingo wana esangani esala bien événement esala bien parce que lobe mele ya bako se retrouver omoni ba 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 kaluji ba tutu kaluji ba donc ba biloko wana ekosala pe sous bien bolingo wana moi bolingo wana ekobakisa pe likambo mosusu. Donc toi bolingo babanda yo pesa ba explication te moto na moto aza te. Donc nde bazana bayebi ke omiyebi respect ya nani na nani. Zompane. Ah oui. Po soki mpo olandeli événement wana mpo na kosimba nango soki otuni combien de force oyo ekosimbisa événement wana oyo bato bakozela omona mpe bato mosusu baza te na kati. Nabi boye déjà Wenge mobimba oyo basali oyo combien de fois depuis bakabwana oyokaki balinga bazongisa bezalaka te. Banda oyokaka ke banda oyokaka ke te baoluka babeta le Roi de la Forêt na JB. Est-ce que banda oyoka koma bato mosusu? Donc oyo to événement nyonso bato bazela ezalaki ya deux personnes. Zompane atata batiaka stade de Martyrs oyo papa na biso Kimbuta Nila ezalaki kaka le Roi de la Forêt bona na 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 papa chéri. C'était pas ça. Donc c'est-à-dire bango ma même comprendre. So lelo so nzamba apesi apesi opportunité ezala bango nyonso balinga bolingo wana babanda kopesa ba débat te. Pona ba calculer ba débat. Bato bon comprendre débat ngo bando oyo donc eza yango na sens te. Donc azela kaka ye abeta l'essentiel bakenga na beta na 4x4. C'est que ne na beta 4x4 na sani na ko assister ne ve événement. C'est pas ça. Abanda nité. Ya bando expliquer bato ya mikolo bongo muto ya muto aza para na ndenge na ye ba nini oba no pesa ye ba conseil na héros. Esimba te. Voilà, merci Papi le Prince qui est déjà vers la fin. Je crois au Sambela non. Nasambela makasi. So ebi niveau nga linga Nzambe, otika comprendre. Yo na linga batu baya kolakisa ngai niveau ya Nzambe te parce que ngai sika na tchaka Nzambe. Sika na tchaka Nzambe. Donc mutu wana nga bando yebisa ngai nga expliquer ngai pa na ye. Moi yango mona Jésus ba arrière toi Satan, tes pensées ne sont pas les pensées de Dieu plutôt que de l'homme. Makanisi na eza Nzambe te eza ya mutu. Donc mutu moko yela nga makanisi na eta okotsa ngai pa na nga. Po degré nga lingela Nzambe. Ah. Am na vanda ka pena na vandi boye. Nayoki frère oyo, frère oyo. Bon, non, namona na ngai te. Mais nayokaka nzembo. Bana lula ye. Boseka nga nanu mbangu mbangu te. Tango mosusu Yesu akoleka na nzela na ngai. Likambo oyo ezowumela po Yesu akotsango nanu te. Nga nakovivre se na bolenge ya bonzambe. Soki na siste esalake tala dégâts message nazwa sikoyo na wana bi ah ah tu vois na komiko nazwa sikoyo ser mpe son âme ayema nzembo ya reconnaissance moto kutu ya mokili soki apesi ye eloko osengi merci ye bongo kolo ya pema opesi ye nini taka okoki kokutana ya wuli mosheni sikoyo zwa mwa desa oyo ba merci mais otali mpe olamuka etongo ti okomi mpo kotika jamais opesa nzambe apesi opema mpo yo ozwa makolo oke oluka ya wuli mosheni ta dégâts niveau moi ba réflexion na yo kolanda jo oyo oyo abeta ya Farmalola abeta ba prise oyo abeta nabenga yo nani mobali na ngai ya ya yo nde mobali na ngai ye yo nde mobali abeta sikoyo lomo nabengi papa na ngai l'appareil soit éteint. Nabengi Dieu merci yo le sort de votre compte est en baisse. Naye kotala numéro moko bénédiction alakisa ngai Jérémie 33:3 na fini le ta obi ta beta Jérémie 33:3 na fini yes na bengi. So tala degré. Naye ko mona frère Patrice ko pesa bino message. Abi soko. Te oh botana otanga bato na banene ye. Na banene ye te. C'est-à-dire bato c'était na bibo. C'est-à-dire que bato wana pe ba papa leki nanga. Nazo so ba message capté. Ba zo faut peut-être ko indiquer bato. Alobi soki olobi likama mutu. Tia virgule, kotia point te, mpo point eza epa Nzambe. Mpo lelo bato mosusu bakokanisaki nga so tokabwani, oloka vi nanga esili. Oh, mpe batelema, bayemba te, bapesa bamessage. Message neti ye nzembo nde nayebi te. Avocat na nga Yesu. Bon, nga aza nga mpena nayaka na babiloko na mo ebeta nga. Ngai nazalaka na biloko nga so ebeti nga, ndeti jo abimaka orphelin ya pamba e papa aza te, nana kosalisa ngai. Ozocomprendre? Soki naotala nga, nga banzembo efortifie nga vie mpo nazwa courage. Donc mpo namimona mpenza ke nayoki biloko moko boye, nga ata so oye na pale, voisin eyebi mpo papi alamuka nde abima libanda, ayebi kobima kolamuka na nga, akoyoka déjà radio ebandi. Ntango radio ebandi, soki na banzembo trie oyo efortifie nga vie, ozocomprendre? So nabeti orphelin ya pamba e papa aza te, nana kosalisa nga, nakanisi mbala moko mokolo grand frère na nga propre, archevêque Bem Lobobo, azovoyage, atike na ngai sagesse moko mpe aloba na ngai eloko moko boye. Namonaka ve mabe, mais lelo nakoma ondima ye. Abi: "Papi, ngai naokende, tozalaki na yo zongo mpo meloko na otikela yo, zwa kaka Proverbe 4 mobimba." Ntango c'est archevêque apesanga, abi: "Zwa Proverbe 4 mobimba." Yango lelo ngai na comprendaki. Ah, nani, grand frère na ngai bisa ngai. So grand frère na ngai, ngai nazwa papa na ngai, parce que moi, j'ai perdu mon papa, j'avais l'âge de 8 ans. Na vivant na infection na papa te. Moto aboko na ngai ntango naoke classe na Kimwenza à l'époque, so bito ezali na bino, bino baninga bolobi parent, ngai banda koma titere, parce que ezali mon grand frère, moto aboko biso fai mobimba. So héritage atikela ngai, c'était Proverbe 4. Parce que yo mpe nde oza na, soki otanga Proverbe 4, ocomprendre instruction papa azopesa pa mwa mwana na ye. Donc c'est-à-dire ngai nde navandi boye, ngai natolera babêtises te. Ngai nalinga, et puis nga mpe nde nanga boye, natolera bafaible te. Yango moni archevêque akenda na poto, abi: "Pas question gigolo ozala na nsima mwasi", parce que depuis l'Antiquité elakisaki mobali nde fo bokola mwa mwasi, mwasi akobokola o te. Ozocomprendre? Ayoyebisa bango: "Zéro fainéant, tout le monde doit le travail." Bato bandi koboya, bato suka lelo bato bakomoke mosala, parce que lobi na yo soki okende mosala, tovande. Ozocomprendre? Donc c'est-à-dire nga atolekaka babiloko bafaible te. Nga atoleka makambo eza oyo eza ya normal. Donc eloko mpe nayebi, nayebi oyo mpe nayebi te, nayebi te. Ozocomprendre? Foi maki, nayebi ye de vie, nayebi ye de vie, mais bato mosusu natangeli yo oyo banzembe nayembeli bango, nayebi bango de vie te, namona nanga mpe bango te, mais nayoka nde banzembe na bango. Esika mpe baza wana, bavandi wana, babi e Papi le Prince mpe nzoka alandaka biso. Naye te. So comprendre, navanda, namona pasteur John abima, na comprendre vrai pasteur ye wana aye na lite ya pete, naopesa bato moral. Oyo bapasteur mona batondisa baeglise ya minene, bakokopesa bato moral te, bozokosaka bato. Neti banani bapasteur? Ebele, eta na bi sans exception, ebele baza, mais pasteur John apesaka bato moral. Parce que mikolo bapasteur, réputation ebebi. Toyoti omona pasteur Mike Kalambai, bavideo ya motakala, pasteur nani komona, prophète Joel Francis, baaudio nzoka azalaka ne double sim. Eloko wana esalinga mpasi, esalinga mpasi, mais tellement na comprendre yango. Nakokende osala nikuna, ngai ayebi ngai esika nakende mpa na ye. Donc c'est-à-dire nalingi nde nayebisa bandimi oyo bakendaka kuna, bacomprendre bapasteur bato bana basentiment nzoto. Bakoma amona bapasteur lokola baza baleki ya Jésus, bien bango bakutana na Nzambe, mpo moto amona Nzambe na bango to aza te. Zompane bino bakomisa Nzambe, surtout na kombo yango. Banglais bayeda bango kaka daddy, daddy, papa, daddy wana ekomba. Donc omona mpenake mwasi azondima koyokela mobali ne te mpo ayokela pasteur. Donc anisa pasteur Nzambe, daddy. Siko tala degré badaddy baosala bino, tala degré niveau. Donc yo ndima oyokela mobali na yo te oyo alongoli epa na bino, atio epa na ye. Ye moto ayebi mpasi na bisengo. Ozwa malaria na 3 heures, ye moto abima no mbango, akende na hôpital. Donc olingi oyokele te mpo oyokela daddy na bino, ozoka nse Nzambe. So tala démonstration yango. Bible baki na ntango ya suka bokomona makambo, bamakambo ebandi ti ebandi oyo mpenza badémonstration. Siko tala neti baimage oyo zwa sikoyo. Ye aza na bana, bana wana baza na bacamarade, aza na baparent. Mwasi mpe oyo aye aza na baparent. Zwa sikoyo bato tu baotala yango. Donc oyokisa na bana na omwa bake classe ya te, basimbaka te mutaka papla bao ta dega niveau. Donc ozomona mpenake mabe na yo eke kozwa na bato oyo ka Bible baka ti na 10e génération. Nete soso comprendre mpo na minute oyo bana na ye, mpo lelo bana na biso baye bakoma osimba batelefone baandroid. Mpo bavideo wana eza ya batelefone na bato te. Nete so comprendre sikoyo, est ce que na minute oyo mwana azwa courage koswana na moninga? Bata papa ya bino ta dega niveau yango bandi bocomprendre ke baza bato, baza na nzoto lokola biso, bape bato ya posa. Bocomprendre te ke bazalaka lokola banzambe. Bocomprendre te ke baza lokola banzambe. Baza banzambe te, baza banzambe te. Bocomprendre par bapreuve bino moko. Oyo nga nabaka, il faut apprécier l'homme à son époque, négatif et condamnable, mais quand nous allons combattre par des preuves tangibles, ça va saigner. Ba preuve tangible bomona. Mais quiconque châtie Werrason sera châtié par les inconnus. Po premier koninga, deuxième pays oja bimi bafutur américain babiso. Bozwa mpe bapasseport rouge te. Saka u moninga wana azozwa passeport rouge. Kotiela yango makambo oyo te. Passeport rouge, passeport rouge, rien na vie na nga. Bokonzi ya lola, mpona kota yango eza passeport rouge te. Bokonzi ya lola, vie na nga eza na Nzambe. Non te, azwi yango mpe te. Kokotisa yango na ndenge ya polémique te, parce que c'est un fois makambo nesi nabwaka yango na mopanzi. Comprendre, nabwaka na mopanzi. Kocompare nga na ye te. Komona ebandi na s, komona nga ebandi na p. Mpe eza pouvoir, mpe eza persévérant, mpe eza président. Donc c'est-à-dire naza na pouvoir. Makambo yango bibaka, c'est-à-dire zo na bali koexplike awa, eza lokola kokotisa sur likambo mosusu. Zombwana nayebi te. Donc c'est-à-dire kotia ya sala affaire na ye, nga na osala affaire na nga. Zombwana, donc otyanga na ye te, parce que atikali ozwango te, parce que otikali mpo omona esika azwango te. Donc c'est-à-dire quoi? Ye boyebi bien ke aza parent français, le roi de la forêt. Boyebi asala nyonso tout le Sankara de Kunta, mon ami, aza parent français. Ozomprendre, wana eza lokumu na ye, parent français. Donc c'est-à-dire koza parent français eza kosynonyme ya kokanga moto oyo opesa liste ya bato bakota lola, eza ye te. Donc tia ye te, tia nde tosola makambo eza normal. Passeport wana barouge wana, kobeta yango epa le roi de la forêt te. Te te te, obandaki na ngai, tozozwa te. Ye azwi, parce que ngai nakoyebisa yo ke déjà le roi de la forêt aza trois fois titré. Ntango moto aza trois fois titré, ambassadeur universel de la paix, ambassadeur universel des enfants soldats, ambassadeur universel de la croix rouge, donc c'est-à-dire ti bato bazokende oluka bazwa ye, déjà azalaka na oyo ya ye. Donc ti bato, po ye so alongwe na compte ya voyage ya musicien abina ye sikoyo, tant que ambassadeur universel de la paix, akokende corps diplomate. Et puis ntango baaméricain bautaka kuna, baye boye, omonaka te na baévénement babao, le roi de France aza moto ya gouvernement, batiaka pression par rapport quoi? Mpo bamonake na baévénement na kati na ye. Ok, ye ayelaka bongo te, ayelaka koyamba bandeko na ye oyo baye. Soki lelo baambassadeur de la paix bauti Amérique, baye awa na oyamba bango, ambassadeur oyo awa, yango namona ayaka nde mpo ayambi baninga na ye. Ozocomprendre, parce que ye moto faut se présenter, ayamba bango. Naye te so comprendre, bato bayeba te. Donc kotango bolongola ye bosoyi te. Bato bazoke balukaka chaque jour, babengaka na gouvernement kuna, nazwa kaka, nazwa kaka, nazwa. Nga na bi bato oyo bazoki kobaluka kuna, nazwa kaka, olembisi bato ya gouvernement nyonso tuna kobenga. Pourquoi? C'est pas bon. Eloko so babengi yo to ozala na président, ndima président te, eza normal. Yo nayeba, bacongolais faut tochanger d'abord mentalité. Kotia le roi de forêt kote kuna te, po passeport wana yango nde kolongolisa le roi de forêt te. Papa na exaucé na gadi so azwa, ekolongolisa te ke moto abeta badouble zénith. Nayebi te so comprendre. Ekolongolisa te ke moto abanda kota na kati ya stade de Martyr, baporte yango ezobukana. Ekolongolisa te motu oyo abima na cheval ntina palais du peuple. Nayebi te sozo comprendre. Ekolongolisa te, ekolongolisa te ke ngai mutu na fula nabelela faire chair depuis, voilà comment tu as grandi. Ekolongolisa te ngai na ba petit na nga Bill Clinton, 10 ans de pouvoir. Ekolongolisa te moto aloba Celeo Scram mwana mayele. Ekolongolisa te ke ye moto amema hérité te. Nazo explique, nazopesa yo nde, nazopesa yo baéclaircissement. Ekolongolisa te ke ye motu amema héritier Watanabe, monsieur Gogan, premier concert na ye na stade na Zénith, bababe héritier. Siko biloko wana te, olongolisa te. Ekolongolisa te ke ye moto ayebisa Emeli alias. Donc c'est-à-dire ça n'a rien à voir, mpo ekobeta musique te, passeport wana. Nga nayebi kaka le roi de la forêt, c'est l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo, systématiquement détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les malades. C'est le roi de la forêt. Nayebi ke le roi de la forêt moto azomema nga na pi Roger oyo balaki biso na mama si régime mpata, tozokende ta États-Unis. Nayebi kaka ye bongo. Donc mama, passeport, ça n'a rien à voir na nga. Merci beaucoup. Osepeli. Tobla biso na suka. Voilà, tozali bongo na Papi le Prince. Nalingaka tomboka na mo moke boye esala bato botala biso mpe bien. Yoka na biso ekolongo se teke ye mutu eloko nyonso tozosala émission, biso tozobwaka bato. Ekolongo se teke ye mutu abimisa Héritier Watanabe. Héritier Watanabe lelo amemi kisi nzoka na poto oyo nazosepela makasi. Nzolation, nzolation, donc c'est-à-dire wana Bato baretenir ni mpo tokomona biso na suka, tocourir derrière le temps. Bato baretenir ni baprogramme ya Maison Mère eza ndenge nini, numéro ya contact na yo, puis badédicace tokabona. En tout cas, baconsommer toujours, donc protéger base yango oyo banda kozela yango wana. Donc wana obengaka tous les fanatiques ya Wenge Musica Maison Mère. Donc mercredi, jeudi, boya bino nyonso tu na esika torepeta na 155 cours de grec aya te ozambota juste na masima nimba wana kasavu. Biso boyo bose retrouver, donc boyoka mpenza le roi de la forêt nde azosola bino. Bavoyage eza ebele, kala mingi te tozokende to wana contrat moko na niveau ya Afrique du Sud, na Johannesburg. Tozala wana mboka ya coach Ngiama, donc mboka kuna. Et puis kala to te, donc tozala mpe na États-Unis oyo oyokaki ke Papi le Prince na Pi Roger na ndeko na biso ya cameraman na biso privé ya Maison Mère oyo babenga Johnny Milongo. Donc ye mpe aza na kati ya délégation. Donc nzolakisa yango wana, baprogramme vraiment eza nango ebele. Donc chaque fois so oye tobanda kobakisa bakisa kaka ndenge kaka ezalelaka kaka quoi. La bato balingaka nga oyo balingi baconseille nga, donc c'est-à-dire numéro na nga, code ezala komba mwana nga, okobeta 240, okeka mbamo plus ya Wuli Musheni 97 067 16 44, soit plus ya Wili Musheni 89 99 55 194. Là ozwi nga. Là na profité directement na occasion ya kopesa bambote na boss na nga, le roi de la forêt, oyo azotala nga no andiraka palais Oransonique, na mama na biso, mama Sideji Mampata. Continue toujours otya biso na baprière, mpo baprière na o vraiment, donc esali Papi le Prince mpe makambo ebele. Et puis na exaucé na Gladys. Sikoyo na ye na remercier déjà bato oyo yanga, commençant d'abord par mon grand frère propre, archevêque Bem le Bobo, monsieur Zéro Fénéa, bambote, parce que na yo na banana, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Mais il faut na banana etant na aussi ça maman na kiti maman na honorable Timothée Chimanga, le petit Sarkozy, muta longolanga complexe avion, azomatisa ba avion na ba Dubaï, ye wana honorable Timothée Chimanga. Donc c'est-à-dire soki naye kopesa bambote na ya Léon Mundele Fuma Japon, napesi bambote na Akim Prince de Lausanne, napesi bambote na ya Willi Pensiemi, ya mayele ya oyo ayebi koteya baleki. Na remercier président Dom, président Dom na Lille, président Dom na Lille, donc c'est-à-dire ye oza héros ya l'ombre. Napesi bambote na représentant vala bapanneau solaire na Congo, MDD Business, Fiso Ituku. Donc sikoyo oza, napesi yo bambote. Napesi bambote na Bruno Lubika Mbongo propre, Bruno Lubika Mbongo propre, États-Unis eyoka te bango banani fo bayoka. Napesi bamboto na les millionnaires Bondo Bamanisa na kati ya Maroc, donc Bondo Bamanisa les millionnaires. Napesi bambote makasi na maître Poison Kasereka, donc Poison Kasereka. Na remercier le colonel Fakilanga, ordre national, colonel Fakilanga. Pourquoi pas na PDG Malou Mavoka, donc deux fois te na l'homme Mbedi le Baoba, na kobosana ye te, na artiste Ismaël Ntima, Ismaël Ntima apeselanga mare bambote makasi. Napesi bambote na ya Fredi Ngoma, pourquoi pas na ye moko empereur JP Lumbala, le véritable déclarant. Apesi so bambote na Kademode, Kodemode, bambote makasi na Eric Wena Le Poto, Eric Wena Le Poto, mon ami, yo yebi. Pourquoi pas na Espagnol Erive, pourquoi pas na Bobby Asson na kati ya Londres, nazongisi oka na jeti mpo oyebi kaka. Pourquoi pas na ye mo docteur Guilin le Bourgeois, apesi yo bambote. Et puis tous les baprésident ya oyo basoutenaka biso na groupe ya WhatsApp, napesi bino bambote. Et puis napesi yo mpe bambote awa na Flat Hotel awa, donc F5 F5 ya ye moko PDG, PDG, PDG Kabachi. Donc napesi ye banini. Et puis na petit na ngai, petit na ngai Nathan, yo oyebi simba toujours idéologie. Et puis mon docteur oyo mpena alobaki papier olata, ça peut azofortifie ngai na kati ya mito hôpital, papier olata na yo nani, ye moko, ye moko Anise Piana. Donc bambote, ye aza ndo ya papa chéri. Et puis baporte parole nyonso tout, donc monde entier, napesi bino bambote oyo bosalaka mosala na bino kitoko. Voilà, merci beaucoup. Merci. Mpe na site na bino, en tout cas bato bosabonne toujours. Donc bolanda bapapi le Prince na kati ya makambo. Voilà, merci. C'était la Papi le Prince na compte ya Wenge Musique à Maison Mère. Ye nde azalaki invité du jour. Merci na Lotis Malandi Design na nsima caméra. Merci na mama fi, mama Masola, papa Odas Milandu, bazotala biso vraiment direct ya Palais les Boss Kabachi na hôtel F5 na peso bambote ebele. Pourquoi pas na mon président Fleuron Piana, papa na Flersim Piana ya Fondation Form, bambote ebele. Chuki Bebi na peso bambote, babon séjour na kati ya Kim. Pourquoi pas na Geoffrey Damso wana, namoni lisusu Leticia Pilipili, la crème fraîche Lukebana na peso bambote ebele. Landry Tomo Isoloke Zidane na peso bambote. Jojo Chenya Wada Moto Swag, sans oublier Olivier Nzingit, le pauvre de la ville. Boza tellement ebele, bopartager vidéo, bosabonner sous massivement la Concept TV. Quant à moi, mon amour, je vous dis au revoir et on se retrouve à la prochaine.